bandeko na ngai ya poto ya mokili mobimba boyoka na bino base na YouTube boyoka botala bomona bozwa eloko te po tunanga komba chaîne nini mwana ya Mama TV chaîne eyeli bino biloko Mbote bandi banso ya mwana ya Mama TV esika bozwami mbote bonjour bonsoir partout esika bozali ko na biso pe merci na confiance oyo bozali ko pesa biso lelo na plateau ya mwana Mama TV to yambi ndeko na biso congolais aluka kinga lobi na makambo koloba azana message ko passer la télévision ne boyebi ki chaîne ezali pona batuna surtout so bozana pour faire passer ba message na bino boko benga biso na numéro de la affiché wana boko benga biso pour que toya esika bozala non na fait déplacement na uti musika na bozoyeti esika zoni pour talba ki atana message ou a repesa bande ko congolais to pe communauté congolaise pour ana États-Unis d'Amérique mbote ndeko Jean mbote ndeko na ngai Dems bonne santé kitoko ya solo tika na profiter ko pesa mbote pour na chaîne ko ezana bazali ko soutenir yango tongo butu pe moi on a kanisi couple Patrick Konjo na Mama Sandra Kilozo au Canada na Canada kuna en tout cas merci na soutien na bino na yebi que vous allez ko soutenir biso on a na possibilité ko pesa mbote na ngai na maître Thierry ou ya Mama Irtiluzolo oui ndeko Jean boni na fanda ki na téléphone na ngai sonné au benga lo biso na mbolo maman on ba bnaza exact ma ramone yeah merci beaucoup ndeko Dems na zo le bela ma vérité na vie. Ok, vérité na vie yango lelo tozali batu vérité on est vérité ça boito le bara vérité tous à la que quelque part ça la makamoko boya bongo o le bela batu vérité non nous a bongoté parce que ba kolo vérité akoko lela pona nokosi donc vérité na pesi mbote na ndeko nanga o balobi pena donc balobi les douceurs munduki et si la somoté. Donc, Jires Fata. Ah, on a bien mettre Jires Fata, madame. Fata, nous sommes nous qui c'est la somme. Tous on a soutien, on peut savoir un peu, parce que mais il y a lobby aux gens à poste à la vérité. Est-ce que vérité, mon nanini na lobby. Ok, merci beaucoup, Ndego. Vérité, tout le baboué, tout ça, pas congolais. Donc, ça, les bons matins, tout le bamakam, nous, c'est la bien. Vérité. Donc, nous, tout le bas bien. Donc, bon matin, aux awana. Oza koba obuma makambu non eza bon muti ba koselo makambu batangi komo na ndema mabe yango bi vérité to eza boni yeah ngana vina nga ba koselinga makambu na États-Unis awa naza congolais na wuta Congo kani bato niso bayaka mais nazo moi temps belé ya ko garder bato epananga bato bazo ko solisanga o te fansa bato boye na mboka Kentucky na Florence na kotanga koma moko petit na moko te otanga kombote pardon yana tanga kombote na Florence na buti na Congo na ndako na moko na yambi bato ebeli na kotanga kombote kaningo lobi mais bato wana babimisanga muto mabe na vérité na nako yango na lobi loto epona to lobi la vérité sentiment to lobi makama solo o ya vie ya bato donc faut que la vérité ya mon vie. Donc ceux qui n'a compris malamba de balandi surtout la ligne de Jean alobi aye aloba vérité Zambie ou to za mboka aux États-Unis d'Amérique ba koseli makambo mingi donc ba koseli makambo mingi et pourtant il y a zali wana abi sukim to ba lukuta yesa ka passe mingi ya abi abim sa vérité ah pe wa bomba tili misa vérité on bala moko ya vérité za nini taka mtu na yambi auti Congo azofuta mwa mbongo ya ndaku mais azana na kata lise kombo ezate akompe ko abetanga pona afuti $100 non muto yambi nanda kuna alingi abetanga azana raison na azana droit et donc on le de la vérité yango wana mais ça yango te quelque part boye mutu moko boye responsable moko boye ayamba mutu wana apesa bango ye apesa batu wana kengana na so bango ote basunga ne lo côté ngana mawana nga ndinga zwaka bango na zana bango mais ba responsable na bango ba pesa ka bango ke basunga na comment parce que na kata ndako wana ndako komona nga na yambi yo lelo ndeko na to vanda o pesi $100 o bunisanga pona ni basanga naki abetanga na Kentucky kaningo lobi
papa na ngai ningo lobby Dems mwana mama TV donc ko l'histoire ko sakana te au lobby na loba komote mais na betaka histoire ninga ezali ya na betaka histoire ninga ezali omoni pona respect ba congolais ba respect ba bato na biso kotanga ko na TV eza des choses ali eza chaîne moko éducative eza chaîne ko bato na ba bato bele ba respect na do kotanga ko sans preuve donc chaîne o esa ma bongo te on a pesi mbote na les grands jogo babi a beta Asie a beta Europe les autres en Amérique jogo les grands jogo Igo Mbembo bon ndena lobaki ne soki ba ne ko ndi bien ne ko lobi tanga na États-Unis awa azaki benda kuna salifi na ya utaki Congo na États-Unis en ndako ndeni mo yebiso ki mutauti Congo c'est que tauti Afrique en général soki aye azanasika ko komela te c'est ngeka mutu aza awa po ya mbaye et moi na moi TV esquisse omuninga na oloba lisolo likutate na lobika vérité na suis palin na somi mutuka na sokuma bandeko nyoso wana na mutuka nanga bavanda ndako nanga bandeko na zoloba quand nous balobiki mwana mama TV lokola discipline za makasa ko sakana te ko déborder te lobela kuma mutuka pa mapamba donc tokangika munoko mais eseka bazwami bazwaka mwana mama TV bana na histoire César Lukuta sikoyo bandeko bazo na biso ba déjà ba comprendre que et le moko est qui au passe yango limisi na TV mais bandeko baninga ba penda dikamo est qui au passe ça na ni kota na bozino ba ndeko ba yeba merci beaucoup ndeko likamesa ninga pasi tango na komi na suka lisa na ko silinga wana na mboka Kentucky lui précisément na Florence lisa na ko silinga na komi na suka ntango loba muta komi na suka e komi au secours na benga ba o na salisa baidangati tina telengana na luka solution yebanati lelo na kachote lise sila qui c'est-à-dire musala et sila qui musala ozasu ko sala ti yango makoki futa ndako zaki susute non lise silité na contrat OK ndako lise silinga ezali sa contrat ko ba ndako na États-Unis za contrat ko zala ke so contrat sili za ko futa ndako malamu ti za contrat sili ngai koma ki bongo siko bandeko oyanga c'est-à-dire lise non est là qui mais aux autres qui tant monté à renouveler lise yeah ça bon ce que tant on a bani ko solisa bandeko nanga na kata Florence bandeko nanga o bayebi nga ona yamba bango bazali na ndako nanga na tour nanga pa nanga baboya kinga baboyinga na tuni bango na longwa pona ko vana mwata muke et pas na bino yango lelo komi ko place ezate ozana na ozaka mosi na mobali siko dans deux chambres na sanga sika olala likolo ya ko sanga liste na sili c'est normal yango na le ba mingi vérité za bien bandeko ce que tu comprends bien na si bozo na ndeko ce qui ngala meki ko soso ndenga lobi passe na ezali ki non tango ezali ki na ndaku tango bandeko utaki Congo ye ayambaki bandeko sans condition ayambaki bango na ndaku na ye mais tant qu'il y a comme un problème il y a un ndako quand bandeko oya yambaki na tour na bango baboy ko yamba yango ndeko za ko de la bi pour nini mokili o ezali bandeko bato bazali reconnaissante vis-à-vis ya bolam ko basali bango OK c'est bon lelo ngai oyo na wuti Florence Kentucky na ya awa et pas ndeko na ngai Frank Wavanga na benga kena téléphone ndeko nazo kokate na mboka nga na vandi ba négliger nga na batuna yambaki mutuka na nga na balopesa mutu n'importe qui mais azotambola makolo et comme ati bongo yango na lobika makama vérité et c'est la solo donc makama solo to le belango na TV toko sa libomati donc toko sa libomati to lo baka vérité o ya solo ndeko Frank ndeko nanga camarade to yebani na Congo to yena makama DV mais na bato nga na yami Frank azalaki te même Frank Ndimbi a longwa de ça 3 heures du temps aya ko zonga Jean na bosse pa na à ce moment na mboko lelo tuza ndeko Dems donc o balobi mwana mama TV yonde mwana mama TV so mwana tuza lelo boy yeba ke Frank mutasali nga na autokutana na réalité pe na vérité pour na tikani ka wana na oloba kama vérité vie koko sali bomate na vie ko sala batu ça ko yeba ti ngana bisika bomu donc lelo ne pas Frank wa vanga camarade a longoli mutuka na ye chaya na Kentucky mais na Kentucky na yambi batu ayaki na mwana te
mais ayoko bota mais avant na chéma parce na ya ngwana mais ya mingati ya solo bandeko ezaka ba conseil faut to pesa na batu biso surtout ya mboka oyo maliboso ba yambaka biso ba batu mais poni na tourna yo soki ba yambaki yo poni na tourna yo pe okorate ko bandeko mususu quand même tout à reconnaissant atana bala mukio ba bala osala biso tout à reconnaissant parce que bandako ndako en États-Unis to mutu ko ezali ko pamba en États-Unis d'Amérique o ndako ezali ko pamba mais ndeko yambaki yo au fond qui prend nae au laki funa ndako nae o melaki mai nae okumbaki mutuka nae asonga ko ba course na mutuka nae kasi awa ya komi na mwa kokoso yo boye ko yambaye po ani to kozala mitema mabanga makasi boye et puis mingi auto sambelaka to tika bloco wana yango awa na profiter bien pesa mbote na papa Elvis Vetene oyo ya mama Bobette mbote suko zwami ya Freddy Mbile oyo ya mama Diane Rose mbote na suko zwami mais siko pona yo na poto mo kumtimnga suko émission na biso moi je pense que on l'a été dans le second coussé bato baye quand même posant na méchant de oza méchant oza kanda kana osakana te ndeko na pour oza kanda non on mena vina ngana le bika vérité donc ngana ni ngomtalo ba vérité na vina ngana ngenza masalanga siko so muntu azokosanga na kolela na kodaye na kufi po muntu akosinga donc vina ngana c'est ça donc mabela ngana na kokaka muntu akosaka te donc le kutane na kokate na makambo mutazo sala miso tuni ya wangani bosiko conseil nini to pe ni bo conseil bo nini yo ozo senga penza concrètement nini olingi pino senga pour bandeko wana OK na sengi bandeko nyuso o ngana yamba bango na lobi batu nyuso États-Unis ya munene batu nyuso bavana pana nga Jean obino boyebinga Jean mwana mbora misara 13 étoiles nyamana etuma 120 bino moko boyebi bo ngana sungi na boyite na sungi États-Unis mobimete na wuti Kentucky à Florence ba wa yebinga ninga yolo ba bonne émission baza wana na pesi petit na ngai Christine Nduku na wuto sona petit na téléphone kalati na epse na osala émission na wuto sona petit na kalati na pesi petit pour pire petit na muta asera ki moi mokia sunanga ye wana Christine Nduku donc papa na ye vena na koloba mingi na koloba na pesi ka conseil ke yeba ke balobi ke batambolaka na nyoso te batambola na ndako te na mituka te mitoki na kozwa mituka quelque part côté de kokende mais na yebso ka zana bolingo akona lobi vérité malamu koloba malamu eza bien siko awa na ozalaki na Kentucky siko ozofanda na siko comme na état ya Indiana plus précisément dans la ville, il y a Lafayette. Ce qui est la différence, c'est ce qu'on a dans Kentucky, dans Lafayette, en Indiana. Au monde, ils sont boni. Ah ouais, vraiment, na ko sauter, on est là que pas nanga. Mais ah on a comme pas battu. Ah aux malamu. Ah aux malamu. Donc si on a eu Dems au balobi ko l'émission, il y a les lots dans le sala, moi na Mama TV qui toque. Donc il vient nanga à l'aise. Ayaki ayebenga na tout. Na ye awo. Donc Jirens vata le dossier mundu qui est la somme montée à Zawana. Qui gota au pena boyo ka pena so yebi. Gota nzambi, maîtrise yete à Zawana. Fais ça na dans l'accent TV pour comprendre. Il gota za. Ya au même comme sous. Pour me yete. Donc pour comprendre donc na ça na ça vraiment pour na o ngana kuti na lobina na kuti na mwana Mama TV oya solo koloba makama solo otoloba vérité ye wana za wana akomoni sama donc so na lobi vota responsable quel que soit boyo azana ye manager quelque part manager nanga moko Jean koko sali bomati soki oboyi otema mabe yango na lobi ka vérité ya so bande ko trop bien suka ya masolo na biso awa tika na profiter kopesa mbote na oba bengi ingénieur Serge Bena o do yemo na liboto mba ingénieur Serge Bena mona montikile ya solo ya tongo mona poto ya tongo makasi Serge Bena ingénieur mona tongo makasi mona poto tongo makasi pasteur Joshua Kibezi mbote suko zwami awa pesi mbote na ya joli meta oya yemo ko na che pour la tocation yemo ayebi moi je dis meta mbote suko zwami na bosanité kopesa mbote na ngai na pasteur Maki esika zwami pasteur Jefte la Sili on a moni pasteur
Tati Moussi, vous allez belé. Bon, tu comprends, souka na habité soko ozana mwa ba pli balo pesa mbo to kawana biso parce que ba comprendre que les autres na kanda o ya ki ono bela kino irreconnaissance ya batu ba bazali ba ingrat mutu yambaki bato yambaki tant que na pasi ba bo sali sawo moi mbote poto kawana na biso. Merci beaucoup donc na lobika rapport et le ko na lobela mingi ka vérité bien na vie mais na pesi mbote na vie nanga mino mwanza na pesi mbote na kata la faillite awa na pesi pasteur nanga moko. Donc pasteur oyanga na koloba commode pasteur nanga yemo ba yebi. Merci à rappel na pesi mbote na mama Monsanto Elisabeth oya bengi mo mama bijou molongani ya papa Arthur Bembo. Wana peta na moni famille Bembo na moni mama moko Dieu merci Bembo esika azwami wana donc on va nini yeah na pesi église nanga esika mizali papa Arthur Bembo alobi nzamba batela bino parce que ngai ezaka kuna makama vérité donc nzamba batela bino esika bozwami ni bozali nzamba sunga donc après ça souffle pe malabio et la binoté na vérité ou nzamba. Merci voilà la moni pe na Galesbourg na moni dinerie mobali dinerie nous avons une émission na silité nous avons une émission na moni maître dinerie mobali siko zwami kuna merci na o maître dinerie mobali na okani so na Galesbourg voilà la moni pasteur Richard depuis Galesbourg. Vous allez belé na moni kuna na Kalamazoo na moni président de la communauté congolaise à Kalamazoo ndeko Sobelex Alain pe vice-président ndeko Hervé Lupanadio na moni ndeko nangai Tandundu Rodrigue Tandundu na mama Nasi Tandundu na moni ndeko nangai jeunesse au Boston jeunesse non Boston jeunesse te wana pena mutakati jeunesse donc na wana pena na habité ya na habité na sekina donc pour les bandego te wana mutakati ko sakana te mo ba ebi émission na ye ngona kan mwana mateta solo ye mwana mateta comme ya solo jeunesse na lobi petit na ngai wa petit na ngai ndinga solo mais na kiteti ko mankinga mais na lobi ka wa petit na nga bon na pesio ba mbote et c'est comme les amis donc na ça wana ka pona vérité tout le baka bien ya mo merci pe na o abengi moko mozalisi yem tozo sunga surtout za makasi bo santé malambwe yemoko mère double mafre nozeki donc double basa surtout de kolongo po ya za pe na biso wana merci en tout cas ya za mutema na biso tika tika wana po a sunga biso na ba conseil pour te maso malek malamu vous allez que belé vous allez toujours brancher vous s'abonner massivement sana posana yemoko maître Jires Vata Lusa Mundo qui ibangi sa rankaka bye tout le monde. Bandeko na nga ya poto ya mukili mobimba boyoka na bino base na YouTube boyoka botala bomona bozwa eloko te po tunanga komba seni nini mwana ya mama TV chaîne eyeli bino biloko ya makasi.